toza kokamwa mobali na ye nsima wa atikaki ye na ndako na ye alobi na bana alobi na famille mobimba ngai ndenge bolelinga na kei bolela mbole ndenge wana bokuna mbole baye kolongola mbole na ndako bateki ndako mais azalaki moto akufa na ba situation ya boye te nazo regrete kaka moninga na ngai ndenge ke avant toza na makambo ebele ya koloba ya kati ya ye
Papa nanga monisanga loboko na yo, naipa na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo, nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale naipa na yo bananga monisanga loboko na yo, naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na Samaka basangolwe azosale salilanga Yesu salilanga Yesu Alléluia. Yesu azala bamwe. Kumbama na Yesu. Kumbama. Tiro. Yesu na mingina tatola Yesu. Papa na mingina temonye samano. Kapena tatola bosambe na yo swambato. Yoka bosenga nanga sabaka basaye. Yoka shishe nanga ye samano. Nayena babasi nanga osabo zambe na yo, nayena kosanga nanga osabo zambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu, undela nga Yesu, bisenga senga nsanga lole nale bibi ya pesanga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye bato bakolia pe na nsima na ngai Yesu moko nini ye bato bakolata pe na nsima na ngai
Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai nalebi mpe bisengasenga nzambe alonda ye lokota ngai Yesu Yesu lokota ngai Yesu Yesu lokota ngai Yesu kotika ngai te lokota ngai oyo watitishina nsambi watsenzelela watitishina nsambi watsenzelela Yesu Yesu lesa mukatanga lesa mukatanga lesa mukatanga ye lesa mukatanga lesa haleluya chilo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yendezanga libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yendezanga libela nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo Yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga Yesu Yesu apambolinga Yesu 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 apambolinga chilobo Yesu alokotinga pesitino asa nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur Guy on est ensemble na Yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana lobakelekele santo yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale
azosale Zambaka basangolwe azosale salilanga Yesu Yesu oh salilanga Yesu Yesu Alléluia. Yesu azala bamwe. Yomba mana yo Jésus. Kumbamba. Chirubu. Yesu na lingi na tachola Yesu. Papa na lingi na témoigner sangano na ye. Kapena tato na bonsambe na yo ishabato. Yoka bosenga na nga zambaka basaye. Yoka shije na nga ye zambano na ye. Na ye na babasi na nga kosabo zambe na yo. Na ye na kosanga na nga kosabo zambe na yo. Salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu undela nga Yesu undela nga Yesu Yesu undela nga Yesu Yesu undela nga yo Mbole témoignage nyoza nango surtout pour na Mama Mbole. Témoignage naza nango Mama Mbole mwasi kitoko lokola kaka Mama Maria mwasi kitoko mwasi bolingo mwasi boboto me toza kokamwa mobali na ye nsima oyo atikaki ye na ndako na ye alobi na bana alobi na famille mobimba ngai ndenge bolelinga na kei bolela mbole ndenge wana bokuna mbole baye kolongola mbole na ndako bateki ndako yango na mbole kobima bimi ake azongi na maboko ya famille na basusi na makambo ebele Tolobi balongoli Mama Mbole babengani na lopangu bendeke. babengani bateki lopango ko bateki lopango nsima yango mbole abima Na banani mama? na bana na ye. Mama soko lobi o regretter o kanisa ndeko na yo Mama Mbole kansela likambo nini? Na okanise kaka na boboto elekaki ye me azalaki moto akufa na basituation ya boye te toboyi te biso nyonso tu tozali bibembe me ifala kufa na situation ya boye te Situation lokola ndeni mama? situation lokola liwana epresse na basusi na makambo ebele Bandeko bazolanda yo monde entier oloba nini mama siku? monde entier nakoloba nini nakoloba eloko nini naza na émotion ya makasi nakoloba eloko nini nazoregrete kaka moninga na nga ndenge ake avant Okay, mama okobakisa nini mpo na ndeko na yo atiki biso? Zwani Mbole aza moninga moni ngai na Jemelasi oke jazz eyembaka ngai Jemelasi oke jazz eyembanga totambolaki biso nyonso esika moko baninga ya bomwana baninga oke bozokola esika moko ntango abandi na simaro ngai naza na mose fanfan nzembo ya Jemelasi ye baye koyemba ye masuwa ya nsima ndenge tozalaki wana basi ya bamisia tozalaki groupe ebele tozalaka mpenza groupe mpenza ebele oyo nyonso basi oyo bayembaka biso na banzembo mpo na ngai Zwani ndenge alali wana émotion ezosalanga parceke bautaki kosalelanga documentaire moko basalelaki nga nzembo na ngai ya Jemelasi ye mpe atémoignaki yango ndenge ngai nazalaki ndenge eza wana toza na pasi monene to perdre moninga mais toza na makambo ebele ya koloba ya kati ya ye ya famille te biso toya baninga toselimite kaka te tozalaki basi ya bamusicien. Mama Jeanne Mbole okanisela nini? Jeanne Mbole naza na makanisi ebele oyo ya koloba ya Jeanne Mbole eza ebele po ndenge tozalaki esika moko ndenge tokolaki ndenge mama na bango tokobenga mama muyaka ndenge azalaka kobengana biso na banzete na bamibali na biso ya bamusicien. Donc naza na makanisi na ye eleki mingi. Merci. Bandeko ya Mama Jeanne Mbole bazali na passe mingi bazali regretter. C'est pourquoi bazali kosenga toujours ba témoigner pona ndeko na bango moninga na bango oyo afandaki na bango mama olingi o témoigner surtout Kala lingi na loba boye
Ngai nazali na kami na 36 nazali chef de lie avenue simara sombi lopango wana ngai nazali awa mais Jeanne comme tel alobaka te azalaki motema monene ata olobi na ye mabe sikoyo ayebi akoseka akopesa réponse te ntango akomona ngai alobi mopapi yaka kingandi alobi na ngai boye akanisi nayebi te nayebi asilikaka te mais asalisi moto nyonso oza na pasi soki problème ezali Jeanne akosala ezala bato baza na bango na lopango Jeanne azo na bango problème te mpo alobaka na ye te soki amoni problème ezali omoni abendani longisanga Yesu longisanga Yesu Nalebibia bisenga senga nsanga nalebibia pesanga kabela na bisenga senga Yesu moko niye bato bakolia pe na sima na ngai Yesu moko niye bato bakolata pe na sima na ngai Yesu moko niye bato bakovanda pe na sima na ngai nalebibia bisenga senga nsanga lokotanga Yesu Yesu lokotanga Yesu Yesu lokotanga Yesu kutikanga ite lokotanga yo tomolanga Yesu Yesu tomolanga Yesu Yesu tomolanga yo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina nsambi watanzelela Watitishina nsambi watanzelela Yesu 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 mukatanga lisa Yesu mukatanga lisa Yesu mukatanga ye Mesa mukatanga lisa Chilo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika za bato kotanga soki nakoma kosambela sambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobindela aza nzamba bosolo oyo naza yemezanga libela nzambe nazoyembela aza nzamba bosolo oyo naza koteya yemezanga libela nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo Yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe angenga ye nazalaka lokater apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga Yesu Yesu apambolinga Yesu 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 apambolinga Chilobo Yesu abokotinga pesitilo Aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafils du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wa pie mpona
kolinga kolinga yo te oyo koboya kolinga yo mingi etumbo oya papasi ya lolango tokomonaka mama minalewa mama zone nakokufa mama mbole nakokufa mama zone osali ngai boye mama zone otiki bana mama zone osali ngai boye nabelela na mosika elili ebungi bizonyo nabeli basosi ya na molu mama olaka bolingo ezanga miso moto yo kolinga kolinga yo te oyo soboya kolinga yo minyo nayepa na yo papa na nga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayiba na yo pananga monisanga loboko na yo nayiba na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale samaka basambolue azosale salilanga yeso salilanga yeso Alléluia. Yesu azala baba. Tomba bana Jésus. Kombaba. Tirubu. Yesu na lingina tacho na Yesu. Baba na lingina tembele sababu. Kapena tato na bonsambele yo. Swalabo. wapepa ezali okosalema minunu ya kopesa mboka ya suka na wabiso ndeko mwana mama koko na nkombo ya Jeanne Bole batiki biso eleki mwa mikolo bongo na mondoka moke nde tokokenda bo kotika ye ndako ye ya suka omalita manekobo. Frères et sœurs, à vos titres et qualités, au nom des familles Mutumba Simaro, famille Mbole, et des Yolo, nous nous saluons et vous remercions de votre présence en ces lieux au terrain Camina. Nous septième les derniers hommages que tous nous allons rendre
à Jeanne Bolé, décédée à Kinshasa en date du 3 août dernier à l'âge de 71 ans, de suite d'une courte maladie. Voici comment se présente le programme des derniers hommages à Jeanne Bolé. Nous allons commencer par une prière d'ouverture qui sera suivie par la lecture de la biographie des ministres disparus. S'en suivra des témoignages, des pots de germes de fleurs, et puis le mot du responsable de la famille, et puis la prière de clôture pour la levée du corps afin d'aller inhumer Jeanne Bolé au cimetière de Nécropole entre terre et ciel. Tokobanda bongo binunu ya biso na losambo manso masalema na maboko ya nkolo kotiaka biso tobengi bongo mama mapamboli maze mpona losambo moke ya moke tobanda binunu ya biso mabu sesi mama wa biso Jeanne Bolé. Prions, tokangi miso tobondeli. Père éternel, au nom de notre Seigneur Jésus, totiki makambo nyonso to ezoleka na maboko na Nzambe. Du début jusqu'à la fin, ezala contrôlé, dirigé par Nzambe. Atata kolo Yesu Masihi. Mokonzi Yesu, biso tokoki te. Tikende yokoka Nzambe. Saint-Esprit, bondisa mitema ya motu nyonso oyo aza na esika oyo. Na kombo na Yesu Kristo, mokonzi mosungi mobikisi na biso, tosengi mpe tobondeli. Amen. Merci maman. Tolingi sika koleka na ba témoignage. Jeanne Bolé azalaki yaya baleki ebele. Ya mama ya bana ebele. Peza na bato mpe bazwami moko na moko aza na lisolo ya kitoko oyo azali na yango na nsima ya Jeanne Bolé. Kasi boyebi te mibeko ya leta bapesi biso mwa ngoba mokuse baleki mingi bana baleki ebele bakoko baleki tokoka kozwa bango banso te. Donc topesa mwa maloba na mwa bayetoponi mpo te okombo ya banso bapesa témoignage. Tozwami na yolo place Bolé ya botami place ya fandi te ti place ya kufi bongo mpona yango tobengi bongo ndeko wasitu akozwa maloba na kombo ya bana nyonso ya yolo baye bazwami awa na Kisasa baye bazwami na mikili ya poto baye bazali kolanda biso bipai na bipai mpe bazali kolanda na bokebi bonso lolenge Kisasa ezali kopesa mbote ya suka na Jeanne Bolé ndeko wasitu epai azwami soki ya milenge nano te tokobenga sika mbota ya poète Lutumba Simaro Bolé afandi na Simaro bambula ebele soki liwa te nde bakosi tuku mitano tope 50 ans de vie commune mbota ya Simaro batiki Bolé te na maladi na maso ntina liwa bazali na biso mpe baleki baye bazali awa tobiaki sika mama Thérèse ya azali leki ya Simaro Lutumba mama so kokosana obeleme bakopesa témoignage omema mama ya kote tozali po esika aza oke tezali mwa mosika osalisa biso bandeko horizon mama Thérèse aya boye okombo ya mbota ya poète Lutumba Joadene Simaro nde tokopesa maloba sika na mwasi na biso aza mwasi oyo tozwaki ye mwana moke asilisi fi na ye mobimba kati na Simaro biso nde baleki ya Simaro ngai kuto nazaki kamaradi ne tobotama mbula moko mokolo Simaro ekolakisa ngai ye alobi na nga leki na nga tokendake nolakisa yo moninga na yo ayeba ngai lobi oyo mwasi na nga mibale nga naza na ndako mibale na vi na nga ndako ya liboso esange oyo mibale na yolo mwasi na nga mibale Jeanne Bolé ye na yo boza mbula moko boza baninga antuka mama Jeanne Bolé ayambaki ngai na ndenge tokutanika mokolo moko lokasa bato tokutana tosali ata mbula boye ayambaki ngai leseno moko oyo aza mama boyambi azalaki nde mopaya tata moto bakutani lelo na Jeanne Bolé basololokata mokoyela donc azalaki mwasi moko modele azalaki mwasi moko social azalaki mwasi moko esengo na kati ya libota na biso toza bana basi 4 na biso bana basi 4 azwa biso na charge biso 4
so alingo kabela biso biloko akabela yo moko te aobenga basemeli na biso kati basemeli na ngai onga bobisaki mpo na bino yango ndenge kaka mobali ne simara banda kosala simara so alingo kabela biso soki abengi bino kati soki moto moko aye alobi na koyamba bino te ifo bino katre bokoka soki boye te bino katre akokabela bino te ye azalaki papa libota na biso ye azalaki donk nyonso mpo na biso leri simara akufi nga nalobi na jane lokola simara akufi bino basi na ine kotikali bino nde boremplace simaro surtout mama jane boremplace simaro bino bokomema bakilo na biso tozalaki na jane pierre mama esengo mama elibota nga bana nanga mosuku bavandi na ye abokoli ngo donc aza mwasi moko aza modele azalaki mwasi esengo lelo nzambe akaboli biso nzambe wana oyo apesaki biso mama jane lelo azwi mama jane topesi kaka merci merci nana likamba koloba te mama jane otiki nga na pasi ozokisi mitema na biso me tokoloba nini nzambe moto apesaki ye wana azwi merci. Kati motondi na mama Thérèse oyo azwi maloba okombo ya libota monene ya lutumba ngomangwendo simao bongo sika tokobeka bongo mama Marie-José. Marie-José azali moninga ya Jeanne Mbole bakoli ensemble basakani nzela moko bakimi bambangu basukoi na bambula moninga mpenza ya Jeanne Mbole mama Marie-José asa te aingele mpa biso tozwami ye akoza bongo maluka komba balinga banso ya Jeanne Mbole okolimbisa biso ngonga na biso eseli te tozwa banso te toyebi te boye esepelaki bokolaki na Jeanne ozopela masolo ya kosolola kasi mama Marie-José azwa maloba okombo ya bino banso. bandeko alleluya bandeko na ngai naza na émotion kaka mpo babengi nga na kombo ya baninga nyonso tuna luka naza na émotion moko ya makasi parce que Jeanne simara azwi ye na 16 ans na ngai oyo tozo kotambola simara akufi atiki Jeanne na ndako alobi Jeanne atikali awa famille na nga bana na ngai bokokunda Jeanne ndenge bokundi ngai me nga naza kokamwa ndenge baye kobenga nga mbala moko Jeanne aza na hôpital et puis Jeanne azokufa na misu na ngai Jeanne akoma na turumbu ndenge nini likambo naza nango kaka yango wana esili merci. Jeanne Mbole. Qui est Jeanne Mbole? Donc il est dit que Jeanne Mbole nde nani? Nani oyo lutumba simaro atombolaki mpe akumisaki na loyembo ebale ya Zaïre oyo ebimaki na mobu koto kama libwana tuku sambo na mibale ekoki lelo mibu tuku mitano na moko 51 ans jour pour jour depuis la sortie de cette tube à succès Ebale ya Zaïre, une chanson écrite par le poète Simaro et interprétée superbement par le chanteur Sam Mangwana. 51 après, cette chanson garde toujours sa saveur, mais aussi son succès. Alors, pour parler de Jeanne Mbole, nous invitons sa petite fille, mademoiselle Emma Mbole, qui va nous parler de Jeanne Mbole. Chères familles, chers amis, mesdames et messieurs, bonjour. À présent, nous allons vous présenter la biographie de notre maman mémé, Jeanne Mbole. Jeanne Mbole Tumbangalula, fille de Mbole Philippe et Tumba Esther, cinquième d'une famille de 6 enfants. Née à Kinshasa le 27 juin 1952. Grandi et vécu à Yolono dans la commune de Kalamo,
frère de fait poète Lutumba Simaro, de qui elle était non seulement la campagne, mais aussi, non seulement la campagne, surtout la musée. Chrétienne, baptisée, femme sociale, femme généreuse, femme d'une hospitalité exceptionnelle. Que son âme repose en paix. Merci. Nous invitons Banayolo, président Bassito, à Komina Nabisote. Donc, Tongi Koveleme, pour la Bonikana, germe de fleurs, Yango Kosalema, la Loyemba, le Kumu Yambole, oui, Komamaki, na Lutumba Simaro, Pezali Koyemba Masika, Nabana Odemba, Bana Odemba, Batiki, Jean Bolete, Pendelo, Azembo Kopesae, le Kumu Yasuka. Masuwe konana losela epesi Masuwe konana bolingo mpenani Masuwe bungio na kasi ya lolende Bolingo mpe bungio na kasi ya lolende Umaina libongo na leliyo Mbole oko Merci. Nous invitons Monsieur Dodo Bani. Toujours été aux côtés des Simaro jusqu'à la fin. René Mukendi était à la tête de la coordination qui a organisé les obstacles des Simaro par les époques. Bien sûr, Carlos. Na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basangolue azosale salilanga yeso salilanga yeso Alléluia. Yesu azana bomwe. Tomba mana yo Jésus. Kumbamba. Chirubu. Yesu na mingi na tachola Yesu. Papa na lingi na témoigner sambalo na ye. Kapena tato na bonsambe na yo biso bato. Yoka bosenga na nga zambaka basaye. Yoka shije na ngaye sambalo na ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonsambe na yo. Na ye na kosanga na nga libosa bonsambe na yo. Salela nga Yesu salela nga Yesu salela nga Yesu salela nga Yesu Munde
bisenga senga nzamba londa nalembi vi yapesanga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye bato bakolia pe na nsima na ngai Yesu moko nini ye bato bakolata pe na nsima na ngai Yesu moko nini ye bato bakovanda pe na nsima na ngai nalembi vi bisenga senga nzamba londa ye lokota ngai Yesu Yesu lokota ngai Yesu Yesu lokota ngai Yesu kotika ngai te lokota ngai oyo tombola ngai Yesu tombola ngai Yesu Yesu tombola ngai oyo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina nsambi watenzelela Watitishina nsambi watenzelela Yeso Yeso Lesa mukatanga Lesa mukatanga Lesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Hallelujah Chirubu Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yende nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yende nzambe libela lelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo Yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka lokater apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apamboli ngai Yesu Yesu apamboli ngai Yesu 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 apamboli ngai nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo
Yesu salilanga Yesu Yesu Alléluia. Yesu azala bombe. Tomba mara yo Jésus. Kumbamba. Chirubu. Yesu na lingi na tachola Yesu. Papa na lingi na temonie sangano. Ngapena tato na bonsambe na yo Yesu abako. Yoka bosenga na nga zambaka masaye. Yoka shije na nga ye zambano na ye. Na ye na bapasi na nga libosabo zambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosabo zambe na yo. Salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu salela nga Yesu Yesu Undela nga Yesu Undela nga Yesu Yesu Undela nga Yesu Yesu Undela nga yo Longisanga Yesu Yesu Longisanga Yesu Yesu Longisanga Yesu Yesu Longisanga yo Merci Jésus Nalebi bia bisenga senga sanga Nalebi bia pesanga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye bato bakolia pe na sima na ngai Yesu moko nini ye bato bakolata pe na sima na ngai Yesu moko nini ye bato bakovanda pe na sima na ngai Nalebi bia bisenga senga sanga Lokota nga Yesu Yesu Lokota nga Yesu Yesu Lokota nga Jésus Kutika nga ite Lokota nga yo Tombola nga Yesu Tombola nga Yesu Yesu Tombola nga yo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina nsambi watenzelela Watitishina nsambi watenzelela Yesu Yesu Mesa mukatanga lisa Mesa mukatanga lisa Mesa mukatanga ye Mesa mukatanga lesa Alléluia Chiro Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe akokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga soki nakoma kobina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga nzambe nazobinela aza nzambe mosolo oyo naza koyembela yendezanga libela nzambe nazoyembela aza nzambe mosolo oyo naza koteya yendezanga libela nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga zambaka masa ye ayoki suje na ngai zambandona ye nazalaka loba te apesinga lobango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apambolinga yesu yesu apambolinga yesu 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 apamboli
Pesa nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wapi bafisi du prophète bana royaume de Dieu bana centre de réveil bouger obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale naipa na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale zambaka basambolue azosale salilanga yeso salilanga yeso Alléluia. Yesu azala komba. Komba mama Jésus. Komba mama. Chilubu. Yesu na mingi na tachana Yesu. Papa na mingi na temene sango. Kapena tato na bosambe na yo Yesu. Yoka bosenga na nga zambaka basale. Yoka shishe na neye zambaka. naye na bapasi na nga kosabo zambe na yo naye na kozanga na nga kosabo zambe salela nga yeso salela nga yeso bisenga senga nsanga nale bibi ya pesa nga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye bato bakolia pe na nsima na ngai Yesu moko nini ye bato bakolata pe na nsima na ngai Yesu moko nini ye bato bakovanda pe na nsima na ngai nale bibi ya bisenga senga nsanga ngonda ye lokota nga Yesu lokotanga Yesu lokotanga Yesu kutikanga ite lokotanga yo tomolanga Yesu tomolanga Yesu
lesa mukatanga lesa lesa mukatanga lesa mukatanga ye lesa mukatanga lesa. Alleluia. Chilo soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzambe alokotanga unayemba boye soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzambe azwanga unasambela boye soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga unabina boye nzambe nazobinela aza nzambe bosolo oyo naza koyembela yende nzambe libela nzambe nazoyembela aza nzambe bosolo oyo naza koteya yende nzambe libela lelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na ngai ye nzambe alonda ye nazalaka loka te apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te lelo apesinga libala apamboli ngai nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na yo nzamba lolo yo azosale nzamba lolo azosale nayepa na yo papa nanga monisanga loboko na yo nayepa na yo mosantu yo monisanga loboko na nzamba lolo yo azosale nzamba kabasangolue azosale salelanga yesu salilanga yesu Alléluia. Yesu azana bamwe tombama na yo Jésus kombama tilubu Yesu nalingi na tatola Yesu papa nalingi na témoigner nzambe na ye ngape na tatola bonzambe na yo miso ya bato yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye yoka shije na ngai ye nzambe alonda ye naye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo naye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo salela nga yesu salela nga yesu salela nga yesu undela nga yesu
bisenga senga nzamba nalemi epi ya pesanga kabela nga bisenga senga yesi moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai yesi moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai nalemi mpe bisenga senga nzamba lokotanga yeso yeso lokotanga yeso yeso lokotanga Jésus kotikanga ite lokotanga yoyo tombolanga yeso tombolanga yeso yeso tombolanga yoyo Lesa wafako Lesa wafako Watitishina nsambi watenzelera Watitishina nsambi watenzelera Yeso yeso Lesa mukatanga lisa Lesa mukatanga lisa Lesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Alleluia Chiroko Soki nazoyemba opekisanga te oyebi te bisika nzamba lokotanga soki nakoma kosambela opekisanga te oyebi te bisika nzamba zwanga soki nakoma kobinabina opekisanga te oyebi te makambo nzamba asalelanga nzambe nazobinela aza nzamba bosolo oyo naza koyembela yembezanga libela nzambe nazoyembela aza nzamba bosolo oyo naza koteya yembezanga libela lelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambaka basa ye ayoki suje na nga ye nzamba ndonda ye nazalaka lokatere apesinga lopango natambolaka makolo nazalaka kobala te apesinga libala apamolinga yeso Peuple de Dieu, shalom. Satan a commis na 666 manières pour na ko bebisa ba destin ya bana ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na destin na yo, oza na yo pauvreté, mais na destin oyo Satan a pesi yo o commis pauvre. A côté si célibat, a côté si ba blocage, a côté si ba esprit de mort, a commis si bana ba autisme ba yaki ba biki, ba o bazala ki na ba blocage, ba débloquer, vina ba changer, o bazala mikumba na bango, bo ya nango epai na nzambe ye moko ko décharger bino botala o bakobi décharger nakoki kobomba te bolamu nzambe asali ngai prophète baopportunité mpo na nga clémence ekomaki mpasi faveur ekomaki mpasi me ntango nazongi baopportunité oyo nga nakutani nango nakutani na baopportunité donc motu nyonso aza na besoin baopportunité na vie baporte efungwama bachance esala donc okutanaka na makambo ya malamu na nzela nga na une semaine oyo nauti ozonga na 2 semaines je suis heureuse et je suis vraiment heureuse que nzambe apesi nga bafaveur wana baopportunité efungwami donc badifficulté oyo nazalaki ya kokanga ngai ya makasi modele nzambe adébloka yango nayebaki te ke kozala na bopete boye vraiment délivrance eza vraiment très nécessaire. Je suis une femme, on a ça la business, on a la makamuna qui est bien, bon pe monanaka et puis nous avons faveur et pas batou, tout ça nous avons ba porter fungamaka en tout cas on a sentir. Docteur Likuma bana ko bali kuma. Kombo na ngai na koloba eza passé. Bien moi Likuma.
ezalaki so naoloba nakoloba 2 mots te 3 mots te fo nakangama na eloko moko boye nakokakanda sikoye matanga donc soki naoloba likambo nakoseka te fo nakangama so nakangami siko nakokikanda mais siko likukuma eza te naoloba nanga normal nakosekaseka kutu pampamba nyonso makola mwana oyo ezozonga normal zongisa abana kotambola bima libéré naye lisusu awa parce que napesa nzambe merci na makambo asalelinga naopesa mpe nzambe merci parce que nzambe atambwisi mwana nga bana nyonso oyo tu babotama na bango nyonso tu deja batambola mwana nga azotambola te ata kutu kotelema bolobeke mwana nga akozala koka donc apartir kaka mokolo wana ntango toyakani lobi nango mwana nga bamo atamboli mbango moko akoma moko telema nalobaki deja awa ezali terminus naza na besoin baoyo batambola partout oyo baluka badelivrance esimba te boya epai na nzambe nde bokobika nazozela bino na moto na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté au futela bana minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesingai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelate c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tokangami na université Kimbangiste avenue kombo nango eza Marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229